Elakisi ke Satana abanda kala ti sikoyo, ba menaces oyo tozokomona, makambo ya ndenge na ndenge, motema mabe nde eleki mingi, koyokana ezalaka lisusu te, ebolimbisi mpe ezalaka lisusu te, koyinana, makambo ya ndenge na ndenge. Mobembo na ngai nasali eh, bana a nabuki maseke ya Satana, nalingi nakende na Mbanza Kongo. Likambo. Nabuki maseke ya Satana, nalingi nakende na Mbanza Kongo. Mobembo na ngai nasali eh, eh, bana a nabuki maseke ya Satana, nalingi nakende na Mbanza Kongo. Nabuki maseke ya Satana, nalingi nakende na Mbanza Kongo. Ngai na tata na ngai Kisolokele Elombe tobuki maseke ya Satana, tolingi kokende na Kulungimbi mpona kozongisa bokonzi na yo moyindo. Ngai na tata na ngai Kisolokele Elombe tobuki maseke ya Satana, tolingi kokende na Kulungimbi mpona kozongisa bokonzi na yo moyindo. Naningisi mokili, oleli ye, omoni ye, nguya na ngai Kimbangu. Oleli ye, omoni ye, naningisi mokili, oleli ye, omoni ye, nguya na ngai Kimbangu. Bana na ngai, boyebi ete Satana ntango abwakamaki, mutu na ye ekweyaki na Kongo Brazzaville. Yango bomoni ngai Kimbangu na yei kosukisa mpona kokata maseke ya Satana, bana. Nalingi nakende na suka ya likambo na Kombo e Angola. Ah, nalingi nakende na suka ya likambo na Kombo e Angola. Bana na ngai, boyebi te Satana ntango abwakamaki, motu na ye ekweyaki na Kongo Brazzaville. Yango omoni ngai Kimbangu na yei kosukisa mpona kokata maseki ya Satana, bana. Nalingi nakende na suka ya mabe.